Nankamba pour la politique des provinces de Kinshasa, Bayaka pour le tombe de Molam. Le 17 janvier, les Alakandioné à Kijiki, Bayaka, Awa. Programme Nabiso, Yadino et Samoulaïté. Le contrat me pousse pour aider donc cette temps pour nous libérer. Donc, on va dans les bons dirigeants, Kinshasa. Awa parce que à partir de ça il faut les collections Kristo papa sema kemba motangani molimo sana papa ya mwamosenga maita na mokosa tosema hapa kibasali awa bamususu bali kolanda papa date le 16 janvier et cette date oyo et comme na biso mokoli ya kota libanga libosa musala parce que le 16 janvier papa moko zabuli papa Kumambaza tiaki libanga liboso. Le 6 avril 1961 papa ne bakandaki mosala na bango kotonga Yerusalem. Ye batie libanga liboso ya le 6 avril 1961. Bango batongi na 2001 bango basilisaki oyo ya bango ndenge olobaka na biso ye balobaki oyo etikali yo papa continue. Donc le 16 janvier, ils ont eu démarrage. Il y a Mosala Nayo, Baloki Nayo. Ils sont tiens les bangas, il y a Kendolo, Mosala Nayo, continue au Etikal. Donc ils ont eu début à Reine Nayo, pour le retour à Jérusalem, le 16 janvier. Il y a mon débat Nayo, date Oye. Il y a dit date au particulier Jérusalem, au Etikal, au Bandayo Moko. Les papas, ils se disent que c'est ma propre, la date de l'autre, pour ça n'a pas pour la côté à Libanga Mounel. Dans le papa Kumambaza en janvier, à Libanga Wana, mais en janvier 2001, et c'est qui m'a camboulé. Le 1er janvier, à payer ce qui est tous à la maille, parce que Moula Tokoti, le commande à changement et délai. Ma camomille est l'idée de Komona. Nena ici de Nokake, Moke sa pembeni Ankamba, Ombo ya Moka Kilonda. Komibomba ino pe komibomba na mula oyo skoli kamboana alobaki omoni changement ye mokatiki biso mokonza mboka katiki biso donc changement monene kwa yebisaki biso na 2016 sikoyo toyebisa biso ke mbula oyo eza na makambo minene tomibomba tozala bolingo totosana donc tozomona parallelisme ya mosala yango ni papa molimo mosantu bana no baye baye kozwa elengo na bango ya 2020 baye kozwa mapamboli na bango ya 2020 baye kotia libanga monene mpona kopesa maboko parce que totikeli na 2020 mpo tokoma na 2021 2020 tokokonduire yango te misala nyonso esalama na 2020 kasi papa yo olobaki ete mbongo nange eza bato kasi mbongo na yo sikotala kaka sata na ndenge ya koteli yango bakrise misala eza te makambo eza pasi les statistiques ya Angola c'est la même chose même na RDC la population na RDC na ndimi banayo kaza moke donc mongongo na yo bato oyo nyonso bayokinde balali bayidi nanu te balanda tosala misala kongola nzela moke oyo toza na bazali awa bazosala te maladi baza kokufa nzembe lobike nguze watu filisela wana kobeya kwange nani kumwekisa nake donc o baza kosala baza kokufa lisusu nyonso towana papa nde ya mwana bana no baye oyo te basenga da kotongela mobuki to mutatana bana na yo kufa kanzala te nde soko bongisi bana na yo ekotala esengo makasi 1921 eloko ekataki makambo nyonso ezali banzembo yango nde omoniki evangelisation makasi nde banzembo bango mpe bato bayemba nzembo bana koran bakosa bango esanta na 2020 parce que bango nde babandaki mosala na 1920 koran epapasimi atalaki nango donc oyembe tokosa esanta donc décision omisala makasi ezopesa na bamutu tika ete papa basala na sante malamu oyokani ezala oswani ezala te bainfiltre o basokola kobebisa bakorani kobebisa ingomba papa elongola lelo eza mokolo monene de ser papa Kumambaza tie libanga kasi alobi
mboka eza pembeni kilunda makambo oyo apele biso nde yango wana nde yango na bana no baye okoyoka bango ndenge bayeli nga nakodisi banga na lupango me bango moko baza na oyo mpe eza kosala bango mpasi nde nabengi napesi mikro na mokonzi ya ville Kinshasa ya Lingomba otia kuna representant na yo akoka koyebisa biso oyo eza na ye bakoya dirigant baza bafrere me bango bakotika na nsima ya Lingomba apaki mpe akotinika na nsima ya Lingomba parceke eza Lingomba na bongo ya tata Martha Molimosa. Merci pour nos madoka na kombo ya tata mwana pe Molimo Centre na kombo ya bana Kinshasa nyonso nde tozwi madoka toyoki introduction ya kitoko pe ya malamu mbota na biso asali yango ntina tokomeli awa epa na yo nzambe na biso papa Simon Kimbango Kiangana mpona kotombela yo mobu molamu ya 2020 pe toye maboko pamba te moto na mwa likonza bongisaki tokoleka nango na defile na nsima ya pave awa na suka na yango mpe tokosukisa na nsintsani na lotongo na yo mpona kotonga nkamba Yelusalemi mpona koyamba bapaya na 2021 toye lelo papaya yambo mpona kozongisela yo matondi kopesa yo merci ndenge obateli biso mobu mobimba ya 2019 ezalaki mobu ya makambo ebele kobanga ezalaki na mitema me nzambe okotisi biso na kimia na 2020 yango toye kolakisa yo reconnaissance na biso kondime te soki yo te mbele tokoti na mobu ya 2020 te yango lobaki ete ngando makasi na ezalaka na mai yango toye na mai na source na nkamba Yelusalemi asekeseka yo moko nzambe ofandi na nzoto mpe na molimo mpe esika bilembo nyonso ya nguya ezali yango toye kozongiselo matondi kopesa merci na ndenge obateli biso obundeli biso bitumba ya ndenge na ndenge ya molimo mpe ya nzoto tomerite yango te me mawa na yo esali ete tokoka komona mobu ya sika wezo okotisa biso na 2021 tikete kombo na yo kwa kozwa lokumu 2019 tosisi yango na kolela na mpasi na bitumba na nzala na kozanga na maladi na liwa na makambo ya ndenge ya mpasi tikete 2020 oyo ezala mpona biso bana na yo mobu ya mapamboli yesengo ya kimia ya sante ya bozwi po ete tokoka kosoutenir baction na yo mukambe tongama mise kwa kosila po ete 2021 yo nzambe soko osepeli biso bana tozwi mapamboli po ete 2020 oyo ezali année ya décision année ya détermination année ya engagement yango nde ezokotisa biso na 2021 réussite ya centenaire ya 2021 ezokodépendre na mbula oyo biso tokoti po ete 2021 eza kaka na ebandeli avril le 6 donc na 21 kozala kaka 3 mois ya pamba donc elike ya 2021 réussite nango ezali kodépendre na mbula biso tokoti yango toye kokima mbango epa na yo nzambe na biso mpona kosenga nguya mapamboli bozwi sante bomoko kimia po ete tokokisa posa na yo ndenge mbuta alobi yo nde mokokisa bilaka nyonso toyebi ete yo nde okokokisa bisengo kobonga na biso kimia ya mokili ezali na maboko na yo biso mpe tondimeli yo tolingi Lingomba no mpe tolingi Yelusalemi ya sika kamba yo kaka bongisa biso po ete tokoka kosala posa na yo tikete 2020 oyo ezala mpona moko na moko mobu ya kofongola motema mpona yo nzambe likambo na yo Molimo Centre likambo etali nkamba mpe Lingomba na yo esepesaka moto nyonso kosala yango kasi volonté ezali me bozwi ezali mpasi ndenge tolobi 2019 tosisi yango na mpasi ebele ya bana na yo misala ezali kokufa koteka ya mpasi
awa tozotonga nkamba tozotonga mise crise ye makasi satan kangi banzela nyonso po ete makambo no ekokope me yo ozali nzambe balongaka yo te. Fongola banzela nyonso wana bandimi bazala na bozwi tozwa misala banzela nyonso efungwama mabala mabota sante ya bano ezala malamu liwa mpe kangela biso nani yango moke toyebi ete ezali mokano ya yo nzambe bandi ebandela mokili ke bowutaki na mabele bokozonga na mabele kasi eleki ndelo na bawei batongaka te basalelako nzambe te yango kangela biso na porte wana po ete tozwa ntango akopesa yo maboko Yerusalemi etongama na bave ezalaka mpe okazio ya bilan po ete tokoti na mobu ya seka mbula ya kala euti kosila na evangelisation ndenge mbuta alobi biso na ville ya Kinshasa sango malamu na yo eteyamaki na nguya total ya bayambamaki na 2019 ezali ba 4000 fidèles banda na centre ville ndenge tosalaka na centre d'accueil kuna na commune Nsele balandaka nsima mpo baza mosika ya centre mpe na maloko lokola bamabala esalamaki ebele na baparoise bakomunike nango pamba esika wana totondi yo botondi ndenge ofongoli mpe nzela ya mabala pesa bango mpe bana lokola po ete bakwa kosepela fongola mpe banzela mpona bayi baza na baprojet ya mabala ya misala mpe makambo ya ndenge na ndenge nde na makambo etali developema ya lingomba to botongi ndenge priorité ya monene ezalaki nkamba Yerusalemi bana yo ya Kinshasa tomipesaki makasi mpona botongi nkamba Yerusalemi ndenge olobaki awo osalaki 2 semaines na Kinshasa ke Kinshasa motema na ngai esika na ye kokuta terrain na ngai ya kozwa basima mpe biloko ya botongi nkamba nde bana Kinshasa bamipesa mpona botongi nkamba Yerusalemi nde na baparoise mpe na lotomo na yo ndenge komama na 29e recommandation ya Lokotakan ya 2016 ete botonga batemple batribune babiro barésidence ainsi de suite presque na baparoise nyonso ya Kinshasa bana oyo bazali kotonga mpona koprepare bilan positif ya 2021 ebele na Kasavu babiro na Lemba Gare na Kisenso na Bongolo mpe bisika mosusu mpo otindaki président du collège ainauguraki batribune babiro barésidence mpe bongo na bongo mosusu mpo otindaki biso tosala yango lokola tribune ya Mango mpe bisika mosusu nde awa oyo ezali pré mpo na inauguration ezali temple ya Niangala temple moderne etongami na banorme kitoko mpe biloko ya kalite ekoti kuna bana na yo bazali kozela kaka liloba na yo po ete oya koinaugure yango temple ezali pré mpo na inauguration to bano batongeli yo résidence wana eza déjà prête mpo na inauguration ezali kozela kaka yo oyo koloba yango ekosalema le sinon bana na yo bazali déjà prêt bazali kozela yo na quelques paroisses mpe biloko mosusu bandako ezali déjà presque prêt misala mosusu nde etikali lokola na njili kuna bazali kotonga biro en étage na Lemba Gare bazali kotonga biro administratif ya monene kuna na Mango mpe bazali kotonga biro ya monene presque baparoise wana lutendeli mission kabakata ya tribune oyo eleki bango meme na age baza bato moke me makambo ya minene bazali kosala ezala na Mbudi ezala partout na baparoise nyonso bilembo ezali mpo na 2021 yango bana na yo basengi kaka mapamboli mpo tosilisa baprojet mosusu etikali po ete développement na yo ya lingomba ekoka kosalama na ndenge elingi yo lingomba ekoma monene lingomba ekoma makasi po ete soki yo nzambe osepeli biso tozwi mapamboli na niveau na biso mpe ya ville en dehors ya koencadre baparoise kosala suivi ya mikano na yo mpe tozali kotonga ndako awa na nkamba Yerusalemi ndenge otindaki po ete tosalaka manso ete bankoma maloba na yo etosama mpe esalema osengaki ete province nyonso atonga ndako na nkamba mpe tozali kotonga ndako kuna kote ya Kendolo 14 chambre réfectoire esika ya kolela bapaster salle de réunion mpe bongo na bongo ndako ya monene makasi
yango tosengi yo kaka makoki opambola ofongola po ete tokosilisa yango avant le 6 avril 2020 to tozali mpe tozali na projet ya kotonga biro ya mosala lokola tozalaki kuna na bâtiment oyo ya bongolo étage lokola ministère yesu elobaki ete kuna etikalaka mpo na université tozali momentanement na bungu pasera bungu ayambaki biso malamu nde tozali momentanement kuna mpona kobatela adresse ya lingomba mpe bongolo eza lokola katikati ya kinshasa a partir ya victoire mokako koya makolo bamosusu mpe bakitaka liboso ya bongolo ya koti nde yango tomonaki ete na lotomo na yo topesaki yo rapport mpe plan ondimaki yango otindaki président du collège atya libanga atiaki deja mwa bamwelon mwa babrike mosusu eza deja nde toza koluka kaka makoki mpo etoka kotonga yango mpe projet ezali ete plus tard mpe na nguya na yo ndako ya kominio kwa kotongama ya monene na centre d'accueil ndenge elaka ya papa malongo diangenda atikaki yango oyo ekokotisa bapasere mwa mingi mpona makambo ya bateme mpona makambo ya communion mpe mpona misala mosusu ya lingomba mpe baparoise ebele lokola na maloko ezali récupéré na kala bachef coutumier babotola yango mpona baniongo ndenge na lotomo na yo tokendaka na bamouvement bachoral bandima mitema malamu tobenga équipe nationale baparoise ebele ezali récupéré bachef coutumier bakwesaki mpe na bangonga lingomba esambelaka lisusu te mpona baniongo e tokendaka kuna ntango tosali misala na lotomo na yo baparoise ebele ezali récupéré batere mpe ebele esombami lingomba na yo ekotikoti kuna dernièrement mpe tokuta kosilisa na nsele na badara nde bazangaki terrain esombami mokolo mabele asali mokanda eza na maboko ya pasteur communal révérend omalufulu nde etikali bademarshe ya leta esalama mpo tozwa ekota na nkombo ya lingomba mpo ete makambo nyonso etambola malamu babanda kotonga mpe paroisse ya kinsoka péchere bazangi terrain esika bazalaki babimisa bango ezalaki lopango ya moto nde bazokoluka bamoyen tozopesa bango mpe maboko topesaki mpe rapport papa fongola nzela po ete mbula oyo paroisse ya kinsoka péchere bakwa kozwa terrain ya yo papa simon kimbango kiangani kuna mpe na paroisse ya lokao na njili baza mpe balocataire donc baparoisse mibale wana kinshasa lokao na kinsoka péchere nde baza balocataire fongola banzela bana yo bazalaki kosala makasi me bozwi ekomi ya pasi mbongo ezokomona mpenza lisusu te fongola nzela po ete lopango wana esomba matuta mpe mitema bato malamu oyo bakokosala badon mpo na yo nzambe bapesa batere ndenge batata na biso ya kala baza kosala mpe tere emonana na pri ya malamu po ete soki bana no basombeli yo mabele paroso ekoti bakotonga mpe bakokumisa yo nde na masina kimbango mpe bazwi mpe lopango moko na ndako ya monene oyo ekangami na paroso po paroso eza moke bazali mpe kobunda na bantinzani mpona kosomba yango paroise mpe ekoma monene donc mwa bisika mosusu pokoso ezali ebele yango papa tosengi ofongola banzela na 2020 oyo ndenge tolobi ezali ane ya détermination ya décision mpe ya engagement po ete lingomba na yo etongama bandimi ya sika bakota ebele mbongo bozwi emonana po ete tosoutenir baction na yo foma mbanza alobaki ete lingomba eza na posa ya bato mpe ya mbongo yango bato bakota mbongo mpe emonana po bandimino na kinshasa volonté ezali mitema efungwama mpo na yo soki bayoki nkombo na papa simoki mankengani nzambe molimo sango bakangelaki motema te yango balobi toloba na yo ofongola banzela po ete 2020 oyo bandimi basimba mbongo pamba na maboko po ete babonzela yo nkambe etongama baparosi mpe lingomba etongama nakanisi oyo tokokoloba na resume nde yango wana kimia ezali na lingomba na yo boyokani tosengi kimia mapamboli surtout bomoko mpo balobaka l'union fait la force biso nyonso toza na likanisi moko nsima na yo papa simo kimbango kiangani nzambe molimo mosanga nde toye maboko pamba te toye mpe na flair en même temps mpona kosenga bolimbisi na maunion ya mabe tosali na 2019 oyo esepesaki yo nzambe te yango kwa kolimbisa biso topesa biso mapamboli na 2020 manso tosengi mpe oyoki bana na yo ya dirigeant
bayepe maboko pamba te fleur ezali lembo mpona korenouveler alliance apaki mpe epai mpe komite ya banganga nzambe ndenge mbuta alobi bamosusu mpe bakoya po ete nyonso wana toyebi ke awa nkambo ezali libulu ya mapamboli nzungu ya mapamboli source ezali nde awa bongisa biso nyonso na biso toye na baye batikali po ete kozonga tozozonga moto epela ya molimo moto nyonso aza na posa kosalela yo ya kokabela yo lingomba nekende liboso po ete 2021 elonga ezala biso nyonso tosepela bongisa ete mise kwa kosila resite kwa kozala total na 2021 po esengo ya 2021 centenaire ekozala soki mise esili inauguration esalemi ekokolisa kondima ya bana na yo yango tosengi mapamboli mpe kimia na kombo ya tata mwana mpe molimo mosanga alliance ya sika 2020 na bana na yo Kinshasa oye dirigeant oye Merci. Bonne année. Bonne année. Bonne année. Bonne année. Bonne année. Bonne année. Suki baboni ngai ilta wasis na peti baboko ona nini bolom bomoni si de bomoni te. Volant sambo. Mapambo ile. Oh, izali elanga moke. Pour les petits jubilants. Les jubilants dans d'autres. Laissez-vous bien, laissez-vous bien. Et que la discipline sort. Oui, c'est un peu de l'eau. Le monde est en haut. Nous est en haut. Et c'est le monde est là. Ils sont dans les lits. Bah, non, il va s'arrêter. Basa. Yesu makamnyoso yako darakati na mabala na kubota na manani kwenye musika gore gore. Uje kwa kuna mwana munene ya kutoka Yerusalemu. Bazoto eza makasi. Oyo bayebi misala maboko baya oyo basala mpe ya biro baya nyonso yango priorité kozala banani ata tokozala mosusu me biso tobanana yokani soki bapesi yo esika oyo okodirige atela bango malamu balobaka mpe te décourager mon idée. Nous sommes des tours d'accent. Vous le connaissez, quand vous votre maman, votre maman. Votre maman, la voix, c'est pour le papa. Vous vivez la mission. Nada, nango, nango. La santa. Nango, là. Oh, je t'ai.
la radio. Le bureau de n'était pas de la route. C'est pas des cas dans la province. Regarde comment on a reposé ce matin. T'as dit à l'Ingomba, t'as dit à l'Ingomba. On est dans ce qu'il y a des gens qui ont ce qu'on sait. Est-ce qu'ils vont faire? Parce que depuis 59, le 24 décembre, il y a eu une résultat de demande à Cameroun, qui a été contrôlé dans l'État. Ok, hein? Oui. Alors, vous remarquez, tout ça dans l'État. Pour les consommateurs, tout ça y est. On fait celui, on fait ça. Comme on a fait là. Donc, ma campagne est réalité, pour le lobby, pour y avoir de la mission, pour y avoir madame, sauf que le lobby, ça n'a pas de pour y avoir même les missions, pour le lobby, pour y avoir madame, avec la maman, pour calaborer, sauf que tout ça est pour être. Chikadi na bino ngana sisi na komba tata mwana kweta tata mlimosanta amen Santo nyonso papa totonda ma de 3 ans ateyaki bateka ere nyonso papa lobaka asekisi bibele biso petango nyonso papa tele te elali kolanda te komba tata mwana pe tata molimo centre révérend Mouteba Sipanunga Kana ni Salomon pasteur communal ya komba ya tata Jésus couloir babi bakotela bango basode kutela bana matete bokosala ngai te mosusu azali te bana matete matete 5000 voilà vraiment oyo etikala so na moi eloko na matete aleka profite tala soko zu mokolo oyo wana profite stabilité tambwisa maboko mpona résultat ngilima ya matete lisusu matete oleki na cellule 4 ya lukunga na ngalema lukunga cellule 4 sosisi bongo komba lokola mpona etoya baza koganga na biso kosala namoni yango totelebela kaka bongo mpo makambo eza ebele eyokani okozwaka mosusu toya komonda lisusu na yango mpona lelo tosilisi na komba tata mwana mpe tata molimo santo amen nakozwaka sola likasa koya kozwa bato Merci na kombo tata mwana pe molimo santo ekomi lokola tradition lokola momesano na biso bana Kinshasa banda tozwa ba responsabilité toza koya chaque janvier kotombela mokonzi abule mobu molamu na ba passer communaux kende toye komona ke faut ko associer pe ba sectionnaire kende tomoni ke non mokonzi asengi ke toya na ba cellule na bandemi kopesa pe maboko nkambe tonga na vitesse yango to profitaka na férié ya le 16 pe le 17 de chaque le 16 janvier et comme tradition na biso bana Kinshasa koya kotombela mobu molamu na mokonzi abule papa Simon Kimbangu Kiangani donc tina tokomeli awa toye kotombela mobu molamu na mokonzi abule papa Simon Kimbangu Kiangani na mobu ya 2020 Azali très satisfait malgré crise même ngama ko ndimaki teka bakoya ebele boye
namoni ke volonté ezali bacommune nyonso eza représente bapasser commune baye en dehors ya Kisenso atindaki bato na ye donc commune ezalaki représente po ete akufeli noko ya Masina pe lokola akufeli mwana Nkasime évangéliste aye koreprésente ye mais le reste bango nyonso baye na sepel na présence na bango ya bapasser sectionnaire ya bachef de cellule pe misali salemi en dehors ya koloba na monoko bave ya nouvel an totamboli pe to défilé na bakado pe to sali misala pona kotonga nkamba donc to sali makambo misato d'un coup makambo misato esalemi ya ntina pona nkamba et puis omoni epesi elengi na nkamba ekomi lokola mwa fete moko boye donc journée epesi elengi makasi même mokonzi abula azali na esengo eloba ye moko soki nzambe asepele biso tozwi mapamboli donc naza satisfait na mobilisation na présence ba passer communaux sectionnaire ba chef de cellule pe bandimi nyonso à Kinshasa donc le 16 janvier comme lokola date ya Kinshasa pona kotombela mokonzi abule papa Simon Kimbanki angani mobu molam et en même temps ko profiter mapamboli po ye moko alobakete ngando makasi ezaka na mai donc kamba nde mai na biso source seka to ya kozwa mapamboli nzungu wa mapamboli efandi apo ye moko en personne papa Simon Kimbanki angana zawa na nzoto pe na molimo kilongo ezali awa maya sima ezali awa tempelo ezali awa mintino ezali awa donc bilembo nyonso ya bonzambe wezo sala force église Kimbangi force ya moto mwindo ezawa na nkamba Yerusalem donc to yende ko puiser na source donc eloko wana epesinga esengo mingi po ete moboyo ezali ya détermination ya décision pe engagement pour réussite à 2021 centenaire zo dépendre na mbulu tozali yango biso bana Kinshasa toye kokimela kaka ne bandeli po ete tozwanguya makasi po ete tokende kosala mosala topesa papa maboko mise sila nkambe tongama pe baparoise tongama ulala misango wana toyambi yango ne sengo makasi ayebisaki nga deja na telefone ke azali koya nde aweza lokola confirmation tant za koyebisa ba pasteur peut-être bo bazaka na doute nde siko ba comprendre que oto lobaka e utaka na ye moko donc to yambi sango wana ne sengo makasi bana Kinshasa maboko za ko fongo matozo zele na posa na biso etata lelo ko tokene na ye po présence na ye pesa ka ba solution na makambo ebele donc to yambi sango ko ya papa na Kinshasa ne sengo makasi. Merci.